meilleure vente na musique du monde. Eza création ya bagolwa na bagoloisité. Eza lokuta ya réseaux sociaux té. O eza ba vérité tozo mona ba classement. Eko ki ko changer mais les 20 donc lelo na ndenge na zoloba lobby na lelo meilleure vente na musique ya monde. Eza ba billetterie. Je fais rigolo. Ça ne s'est jamais fait. Monsieur Oyo, bazako benga chaque jour, local. Moutou Oyo bazako loba, ayebi organisation te. Moutou Oyo bazako loba ke entourage na ye, ezaya bien te. Moutou Oyo bazako critique na tout le monde. Bazako pesa ye maladie nyoso, yabatu basala ka makambo ya malonga te. Azako montre na monde entier ke, ce n'est pas à force ya koloba bilobela, ndeko komisa yo place olingi ko koma. Avec le silence na ye, calme na ye, il continue à faire ko bouleverser ba donné oyo tozo mona si le plan ya ba vente ya ba billet na ba conseil za ko betama. Par preuve, le premier congolais ya sold out et bimi lisusu very gola. Malgré boza ko finga ye, malgré boza ko ba critique le ki mingi, ce total na palmarès ya batu baza ko sala mieux libanda. Baza ko sala mieux na musique ya Congo lelo ezo bimakaka fe rigola. Côté actualité, ata soki batu ba sali nini, ata soki batu ba lobi nini, tozo mona kaka ke fe rigola mtu aza ko chapote actualité ya musique ya Congo. Festigolo ti ko betama malgré ba difficulté, malgré ba attaque, malgré ba mbula. Festigola et Betami et Ferigola comme les premiers Congolais, Oyo a memi Festigola namboka na biso. On ne peut pas changer l'histoire. Alors, soto zongel makambo ya ba concert ya Libanda ya U Arena na ba concert ya Fali, c'est comme si Ferre a commis ko pinir Fali poupa d'une manière ou d'une autre. Oyo zo bimaneti punition internationale. D'une manière ou d'une autre, parce que Ferre, Oyo to lo bakaza local. Faliot bolobaka aza international azo kokali susu te ba place obino boza ko baza international fer aza koya aza ko sala mieux ko le kayé place yes boza ko baki fer falinde aza numéro 1 aza soki boye na ba site internet ya mindele ya libanda sika bango moko bazolo baki la meilleure vente ya musique ya Congo na musique ya monde meilleure vente ya musique ya monde. Ils ont fait rigola. Donc, ils ont fait falite. Donc, ils ont fait rigola. Alors, qui est le meilleur, qui est international? Bino kakande boko jige, selo, makambo, tozo mona, lelo, ils ont tambola na ba réseaux sociaux. Ils ont la réseaux sociaux, te même s'il ba réalité, tozo mona, ils ont bimisa, fali, sima, na ba retard, na moutou, oye, tozo ko néglige, ils ont bimisa, e vraiment, liboso, pelikolo. Alors, ba communicateur ya fali comme baza wana pona ko bouleverser ba donné malheureusement bazo ko kalisu souté à partir de Festigola to mona ki ba campagne ya ki avant concert avant festival mutata mon côté ayaki ko lobela festival baza yi ko loba toujours eza mal organisé e ko beta te kutu wane ko zala e ko simba te. Le gouvernement ba ebi makabaza ko sala fere azana capacité ba festival ya ba festivalité ba tu ba lobaki makambo ebele malgré campagne malgré makambo ya gouvernement obino moko boyebi fere il s'est poumoné et puis tozana vie moko boye o tozo benga wera son tobosa na kati bino ba golona ba goloise malgré so kinini bobosa na likambo wana mti wera son il s'est donné. Alobi yemoko mbula ebeta ebeta te akoya boza la 5 boza la 10 akoya ko beta alingaki vraiment likambwana esalema malgré ba element ba légende ba icône ya musique na biso ya Congo toyebi ba tokolo ba tulokola ba nyoka longo ba nani ba misi baza ebele izaka kanyoka longo te tozana ba evoloko ba vie o bazala deja na musique bazawana na ba musicien mususu pe bazawana ata moko te ayaki ko soutenir cause
y a festigola parce que bango tout ils n'ont pas cri à faire rigola, ils n'ont pas cri na ba capacité au faire rigola à l'ingaki ya sala, mais y a Werason qui a cri à faire rigola. Werason a cri na makambo faire rigola zo sala malgré ba combat ba attaque ba dédain. Il s'est présenté et puis à la kisike il est là pour soutenir ba cause nyonso ya bien. Alors on a ba oyo toza koloba selon masika oyo za parti etalinga selonga pona batu oyo baza pembeni ya ferigola, pona batu oyo baza ba sentir ya ferigola, batu oyo basololaka na feri ba oyo baza salaka ba organisation ba makamu na bango, na chaque likambo ezalaka na ba temps fort, ezalaka na ba ba temps moko memorable. Yo arena oyo feri azoke ne kobeta toyebi bien que feri aza capable ya kosala makambu nyonso ye moko. Me soki mutu lokola Werason kado oyo ki koloba oke na invite vie na nga Werason na yo arena, imaginez vous soki kosala ndenge nini. Bo imagine kaka Werason aza invité na yu arena ya ferigola. Na ebi ke na mini choyo eko bima deja eko komba o deja nga nazo mona eza vye na ngai ya kati kufi olomi de kwa drakora mani. Na ebi ako linga lisusu yende azala wana. Na ebi ako linga yende azala wana. Me na mini choyo eloko ko bimisa konseri wana uf eloko ya sika kumona mutu lokola Wera na ferigola bakutana na podium wana. Imaginez-vous soki kozala ndenge nini. Imaginez-vous après combien d'années à peu près ba 17 à 18 batikala kosolola te bamona na kate babenga na kate mais bakende kokutana na podium moko ya yu arena lisusu ekozala na image nini. Bo imaginez ta wana soki Wera amati na podium tant fort wana ekotikala na mitu ya batu pour toujours ponanga ekotikala na mitu ya batu aja libela batu nyoso bakoyoka baebi histoire ya Kofi ya ferigola na Werason batu baebi sorte ebandela we ya ferigola bamona bango toujours place mo bamona bango place moko mukolo wana ekozala likambo ya bien. Alors tourner a fait soit on a tourné à ndeko na biso Fally Ipupa tourner ba bieterie déjà za e bandi côté kama mais mutu ata mo côté azolobela makambo ba bieterie ya Fally donc ezote kama d'une façon normale kaka lokola ba misusu mais ya faire etiquer batu parce que faire da ba Goloa baeko sala likambo oyo faire akana kite baeko sala surprise oyo faire akana kite baya na mulongo pena ekomi puis batie embouteillage na ba position nyonso ti bakolo sale bango moko bakomi kolobela yango esale mate comparativement na makambo faire falazo sala ba bieterie ya ba province ya Paris ezana na kufungwa mapanda quelques ba beaucoup de mois pendant ki ba place wana eza ba sale amike mais azotondisa te sika bakisi ya États-Unis kote kuna pe eza bato oyo balingi donc bino moko boyebi ndenge musique États-Unis etambolaka me kuna pe malembe totala soki evolue ndenge nini mena mini choyo evolution na kati ya ba bieterie oyo nyonso eza ya kofungola ferigola aza kochapote yango na lobby eza punition parce que Fally mutu bazolo bakaza leader aza soki international ye deja falaki ba français bakende kosomba ba billet mais français ata mon côté azosomba billet a part ba communauté na biso na ba nani ba tunisien ba marocain bazaka na ba bali kaka wana bango watu bazako kende kofuku renforcer ko bimaneti mindele bazako sala ngo pe na communauté na ba musicien misusu zaka ka falite mais nazolo bela Fally na sens ke ye az international aleki batu tu na musique ye a donc ba aleki soki aleki kutu Celine Dion na koyemba Fally donc nenge ba lobaka aleki nani Johnny Hallyday na succès na valeur na niveau ya France donc ate kaka mingi donc eloko donc lo nyoso bozako loba ba realité sika lukuto to chatu botia ki pembeni ya Fally ba realité kon ko bima malembe parce que ekuzana mutu moko boye azako ya malembe avec pe de moyens na ye avec ki local na ye avec ki soki ki manque de professionnalisme na ye azako ya avec intelligence
et puis aza ko beta musique na niveau oyo ndeko na biso fallait zo kokati parce que faire to bossa na teke malgré eloko na wana pe abakisi implice na kati ya musique makambo ya billetterie nini ya ba streaming live streaming fallait sala yango te me faire il a misé ba force mususu parce qu'il a compris que ce n'est pas tout le monde nde bayaka na ba concert ezana bato oyo baza musika ezana bato balinga kabaza la ba place na bango kabatala ezala neti ba concert ba Mozart yango faire go la tie système ya streaming bato bazana capacité ya koyate baya batala ye ata a partir ya ba ya nini ya streaming wana alors bande konanga oko sipela na émission na ebike boko sipela na ngwe belé bocha ba j'aime bocha ba commentaire bo partager so bo partager so na zi chance na kochango na Facebook so na bosani ah bino kaka na zo sala vidéo pona ko diverti pona na cause ya divertissement eza pona cause ya mbongo te alors on est ensemble bande konanga to kokuta na susu na pièce mususu soki émission est nouvelle moko ya bien ça na sali ça fait longtemps que ne bomona kinga na ba réseaux sociaux parce que émission eloka malonga penza pona nga ezalaki te et puis tozala nazalaki na vacances pona avant rentrée scolaire faut kozala en famille ko kende ba congé d'ici là alors je suis de retour et soki ba nouvelle ça na ko pomper toujours ba information ba vidéo boko sepela nango bino lo na osenga na bino ka keza ko tcha ba j'aime ba commentaire so keza et puis vous partager. On se revoit très bientôt et à plus. Bye.